Baboyi ngai, bakofinga mpe bakotongaka ngai. Obimisaka na mokie na makambo wana. Soki osisi makambo na yo, apo ozonga, oyebisanga mama, omoi makambo nyonso na erei na yango wana nasilisi. Zoba no ezanga ntina na oyebisanga. Mama, zela, zela na biso eloko ya bien, mama. La fille ya question amoni yo nano te, mais nayebisi na kini nazalaka na mama na ngai. Eloko nini otindeli mama? Amitungisami mingi mama. Abi eloko apesi yo ya grave eza te, mais azalaka na 5 kabelo nde atindeli yo comme cadeau, mais amoni yo nano te. Osiko so amoni yo boye, mama, mama, tokotela ndako, ozwa biloko na Ozali Nzambe na nguya, yo tonda bolingo e, yo tonda esengo. Ah, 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 mponi makambo ya soni boye. Donc papa mpenza afandi ye na camarade ne honorable Tizanga Cédric, bayoka mwana akokoka akoprononce bamo mosusu bien te. Diction, diction, c'est l'art de bien parler. Otemi liboso ya bato, il faut loba bien, il faut bien articuler. Oh! Frère oyo nayebi nanga te, nasani so nayebi te, porte nga correction. Combien de fois nga nazwa te ya kopesa bacours a? Mais nakanga mosusu. Seke nayebisa papa Jos, tu n'auras pas ton souper. Quoi? Souper eloko kaka boye, eloko kaka boye. Souper nde nini? Bongo yo mwana ya Kadashi oyebi kosupe te? Quelle honte! Mokolo malali ya patron ya wutaka Angola wana, nani, Benjamin Makiese Madiba, ayakawa, tosupaki supaki. Oyebi te kosupe? Oyebi te? Izoyokana ata moi yango moko eza koyo. Kosupe eza komela supu. Kowelaka basupu. Mama nanga, Nzambe, papa Jos, mpo masoni boye ntango nono yebi supe te, mpona masoni boye. Quand on parle de déjeuner, déjeuner eza biloko toliaka na ntongo, dîner eza oyo toliaka na midi, alors souper eza biloko ya butu, yabengaka souper. Papa Jos, bayeba na ye te, eboyeba na yo te. Ye alobi supu, tomela supu. Moyen te, esupi na kosupa. Ozali Nzambe na nguya. Bokilo! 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 Wana nja ye to ye te. Oh. Mais nakomona eja ye mpenza. Eja ye na ndenge alataka pantalon na ye na chemise. Oh. Oh. Bon, biloko oyo so moto adi neti na ba 2h35, eza nini? Ekozala desdine soupe. Wana on consulter, faut consulter bien dictionnaire na limite. La maman de Caris Dissou avec le papa de Caris Dissou, ancien. Maman de la joie avec Michou. Aïe, toi, petit de papa Jos. Pachu, somona mare na nga te. La joie nga nayeka te. Papa, barépondre déjà ke aye nanu te. Olinga basali abengaki nini? Classe ya la joie nanga nomona yango sous clair te, nazomona yango sous clair te. La joie komi kozonga ndako kaka retard, toujours baraison, ka baraison. Liboso ezala ebongo. Okoboyanga te, yozali Nzambe na nguya. Nyenyeni! Nyenyeni! Ila Niko! Nasila soki ozobama makambo akoloba, toyokaka te kwa nini? Nini? Ye, mama, ye, ye. Elekele. Ya obengi yanga te. Simba nanu. Tala eh, mwana responsable lokola yo, tala pantalon. Tokomi heure La joie ekomi nini? Eh! C'est moi qui parle. Pusana. Il est quelle heure? Jusqu'à 17 heures, yo na institut. Tu faisais quoi? Yo sakana nga. La joie. Na moni lokola lokola osila boye. Na na balabala ay kita longwa nabi longwa nabi longwa c'est quoi c'est quoi boso ye nani na boso ye nani papa José di papa José etike mwana nga bino na bana yo na bana na bana yo prochainement papa José encore de faire ça. Papa José oyebi yongo na comprendre yo te papa José okomisa la joie mwasi na butu to nini papa José yebisa nga na oleo na ye nakutika na jatangi boye etali yo na nini Ferme ta bouche akita etali yo na nini atangi alenga yo na ntango adina aza mwana yo mwana yo Tala, moko mosusu Mwana yo. moko mosusu naloba na mwana ngo konda boxe yo papa Eh. Ah? So, olinga mwana tala makolo Jésus na respect yo. un jour so nalitike bana nga okotaka te kokotaka te tokei papa na José. biso chéri tokei n'importe quoi moko mosusu okoyeba nga tokei na biso chéri tokei toki Osalaka eloko mosusu ya kofinga moto te kaka ndoki ndoki kamto nadia mobutu. Nyenye! Ah, ye Irène aza tozoganga boye ndeni papa. Banda kala nga na ye navandi na kiti oyo yo oza na ndako wana nga na kobenga nyenyanyi yo okoki kobima te yo koba banda kala otiki nga na ganga na ganga. Ese nga natiki oganga. Ye Irène! Ando sokola ye Irène! Soki ezalaki makambo na kutaki nango to moko ozwa nga mabe. Okokoma pembeni place nga naza te. Nayebisi yo bien ke ebongisa na sima oboyi. Nga nake kobongisa yo ozoloba nga naosokola. Nga naosokola. Nga na boyi loko okende kosokola. Yesa papa verite kobongisa. Nga to nasalaka otinda nga pe te nasalaka nga. Te natuni Jela Jela oyo oko repondre wana boza na lage moko. Papa yo moko oyokaka de. Te natuni yo mpenza oyo okogangela wana boza na lage moko. Azali pas l'aise. Ale kota kuna nga nakobenga yo. Kota. Tia kaka fond kota sikoyo. Nambenga yo sikoyo. Tia fond. Oh. Papa tika na olanda ye. Leliane, nayebi te soki esi okwi coup de fil. Ah, te ntango mosusu ndenge ezalaka moto mosusu aza na mobali na ye libanda ndeko na ye mpa mwasi libanda ndenge tande papa kote tosolola na mobali na ngai Ah. Eh, abengaka nga nyonso elekaka nango bien ye mpe kuna aza na ye bien Ebongo Liliane, mobali na yo aye na Kinshasa nga tata na yo obeteli nga lisolo te. Ah, Liliane! Mobali na Kasi nakutani na bokilolo mango ngai na nzela. Okutani wapi? Na nzela. Ntango nakokende pa mama Mancho, namoni ye ti abimi na falamasi moko akokende alinga ye nzela na ngai miso na ngai mbafu. Papa wana omoni ye. Oh, mais nayebi so yo makambo ya solo. Papa eza nde age epusa. Ah, age epushani, hein? Age epushani. Ngai na ya deja lisusu kokosa. Te papa eza nde age Nga moko namoni ye na miso na ngai mibale. Papa. En plus nabeleli ye. Ya kosala bongo te. Ah, ndenge bayebi Ye mouvement ne nyonso nga nayeba. Merci. Ye azala awa nga mwasi nayeba te. Merci. Papa wana ye. Merci. Oh, ebongo sikoyo papa nde aza bongo ayebi bof lomango te. Yo nde beta tour kuna o verifier so eza ya solo. Ebongo papa vraiment akokosa. Eloko oyo mpenza bokilo oyo mango asali ngai. Tala nakanisi kala na vita tozalaka na kuluwe. Mbango kulu oyo ayaki nango yango lomango asali. Donc akimisi yo mbango. Eh! Ata confirme eloko oyo omoni te eza papa nde moto alobi amoni soit disant. Tika. Lomango akosala bongo Merci. te aza na responsable asala bongo poani. Ah, te oyo namonaki akendaki kokwa moto mpo akima nga lomawa. Ezalaki lomango te lomawa kasi. Papa si c'est comme ça na osaka mambo ya lo. Donc non on a vérifié. Il faut okende eza makambo ya solo. Il faut okende ti na famille. Mais nga na nga na ba doute. Nayebi papa bien. Bien sûr ba doute etake non vérifier. Landa papa te. Yebi papa te. Zora makambo na koyebisa yo na ndimaki te ke bokilo lomango ndenge aya awa na boboto bondeko nayebisi yo mbangu abanda kuluwa akosa. Bien sûr nabota mwana. Mwana nabota nga moko mais mwana so abimi na mokili aza so ya moto moko te. Naza na famille lokola na na famille te. Donc charge ya winner ko nga mema mokumba wana donc nga moko moto akopesa nga ata akoya kozwi ko décharger nga aza te. Et pourtant yo leki na nga ozali. Hein? Est-ce que ezalaka na obongo bavivaka na obongo na kati ya famille? Nazoki kopesaka bino ba rapport ya winner o nazoki kopesa bino ba rapport ya winner même pas réaction ya moko. Hein? Sikoyo wana bolingi nini? Soki lelo mwana na bali na lembongo na nga moko nde kindoki eye kobima ke nga nasali mabe. Sikoyo nde oyaki boso nga nabengisaki yo te olingaki oya pe te. Hein? Marina, kola ko. Oza déjà mokolo, oza mokolo so déjà ke nakomi koya kopesa ba rapport ya mwana, c'est que nazo considérer que oza mama ya mwana wana. Winner aza ya ngai moko te. Hein? Ah, yaya. Winner osala makambo ya ntina te awa ezosepesa bato te. Winner azobebisa motema na ngai ya osakana te. Sikoyo Winner yango aza wapi? Eh, Winner, Winner akoma lokola mokonzi. Akobima heure alingi, azonga heure alingi. Oh. Naloba na ye te. Surtout likambo ezosala ngai pasi. Winner aya na mwana mobali moko awa nayaka mpe naye koexplike bino ke mwana akuta na fiance na ye alingi ye. Biso mpe amemela ye biso tomona. Ah, sikoyo makambo nde azosala Yango nde meme problème. atanga mpe napesaki ye conseil ma azoyoka kaka. Yo opesaki ye conseil mpona mwana mobali wana? Nayesaki avanda na mwana mobali wana, namona ye vraiment oui, mwana mobali wana so bavandi ne abali ye famille kobonga donc ça va. Mwana mobali wana Marina nga nazoyebi biso nga mwana mama na yo banda kota na vie ya mwana na nga Winner. Ndako provision ezangaka te. Onayebi ya ndako kolia ezangaka te. Nasanga su eloko te. Emonana ata nde ozongala. Tala. Bozwa elateli. Tala ye nanu bien, tala mwana. Amoni mama leki apesi kuta ata mbote te alekani mbamo iki mpoli boye poil. Winner abebi kaka kola boye. Ti akoma kopa mwana mobali na soka ye boye akoma meme kosopele mai akende. Oh, yo Kobengana ye mwana kotika mwana mobali na azolia. Naloba ye moko aza wana. Aleki ngaka boye Winner azonga boye. Naobenga oti. Nzambe wana ozoloba na naye mpona moni yo yeseki mama moto abenga biso rapport na age na nga mpena boye mama abenga biso rapport na mama mini age na yo otoni nga noteke olalaki na ndako tala zela na explike yo oyebi koyo osala audace yo moni soki ofandi moto ya bacamarade na yo bana kimia tokopana na nini bofandi na bino bobokoti e mwana oyo banda mokolo nini yango Eh, so omoni ke moto mosusu bookipe nde botika na bino biso toka etika éducation na yo winner ata ndenge ozosala no bava evie wana ngai nakoki kolemba éducation na ngai mpa na yo te oza mwana owuta toujours awa mabele emeli so winner kosamba makambo biso osala te mpo bebisa motema na ngai yo nani baloba na yo te o ndako no yo futaka ndako oyo yo olesaka biso soki bobani okomi nango mwa deux jours asoki nango otyaka kokola tokoli tokola mboka mboka mbali no boniko mama ndenge nabengo mpona bozosala lokola obude olakisa impolitesse boni boye ko ya camarade na yo hein finga ye kasi mposa posa ofinga ye finga ye finga ye lokola ningo balibonte finga ye kasi ozomona babiloko yango ozomona comportement ngo marina hein nakokende esika no mwana olali mama otuni ye te eloko nini ekomelaki yo yaki te mpo na nini otuni ngai te ngai natuna yo na ndenge yo yo okuti biso na mama leki no tovandi oleki mais pas bonjour oyebi ntina ngai aleki sia mama abotanga afandisi ndeko na azotonga mwana ya bimisa na libumu mama ata nazosala mabe yo nde oboma mabe na oboma moto akala na ngai na miso ya bato ma yo ozobimisa ngai na miso ya bato tozali ndako moko te auti mpa na ye soso aza mpa na bango aye mpa nofandisi ye aye mpa noteka ngai mwana oyo kasi ko nde aye boye balili azalaki nga continue oloba te non naye na ndako na bino te nakipe mama vie na yo na ndeko na mwasi nanu te nana te zela mama malembe tosolola nga nano naza ta kotonga yo te koma okolonga na ndako na bofanda ya kongo na mama abotanga ata mama na regrete atuka bolimbisa na regrete makasi nga na moto mosusu epa na yo na mama na yo ti empoli ya mwana mabe to mikakatano nyonso ya libota ezali na nguya moko te ya kosimba bomoi na ngai mpo ete ngai nakangola. Bonjour. Bonjour. C'est toi Kanassi? Oui, tu me connais? Bien sûr que oui. Ah bon? C'est Meki. Obosani nga? Oui, non, c'est rappelé soutien. Mais nde nayambe na téléphone. Nga mwasi ya leker. Ah. ah. Ma belle sœur. Oyebi yo koboma moto kosala bongo te oboma nga. Eh? Ndenge nalingela leker aza te? Eh, azali. Eh, mama, okosala su bongo te. Osala ba jeu. Donc na moto olingaka obengi ye oyambi mwa mwasi. Eh. Esa ndeni. Chance kutu rappeler nga obinga leki ne so ete ka jour wana na ngana miboma. Ah Po bon? dege na lingela aleke. Eh. Pardon, bengela ngai na mona motema na ngai dede. Ya leker. Yaya. Depuis quand? Mon amour. Mon bébé. Je t'aime chérie. Moi aussi. aussi. Ok. Kerry, viens, viens, viens. Eh, hey, ka, bo présenter nga te bébé na. Eh, moi na ngai. Bébé, ça va? Mwana tala secret. Ok. Bébé, semeki. Semeki na memelaki yo eloko oyo. Ah, ok, merci. Osa lelo na passer journée awa. Eh, o passer journée lelo nga na yo awa. Ah bon? Na mobali na ngai. Eh, eh, na moi ezo soso. Eh. Merci beaucoup, c'est gentil. Ok, merci. Non, ça fait très chaud, hein? Mmh. Ça va? C'est possible. Ah, très bien. Ça va? Oui, ça va. Tobima, tobima te. Eh. Mpona pema. Oui, oyo eza ndako na nga. Oui. Oh. Naza l'aise te, chérie. Non, bébé. Très à l'aise. Omoni so oza na nga. Ozalaka vraiment à l'aise. Po eza na bolingo na bolingo. Donc dege nga nalingaka yo chérie, eya na mwasi moko alingi mm, ya solo eleki awa simba ye mpenza bien na raison ya bolingo na bolingo fo kosimba ye mpenza makasi oh oui, ana raison bolingo eza na bolingo oza na raison bolingo na nga nasala ya bakangama na mpenza bien bibi oza distance makasi na nga problème nini oza l'aise te emplacement bakiti c'est comme si ozobanga non même pas nga nayebi bolingo tosala osala yango boye te eh, la joie d'autre part petite sœur aza wa petite sœur ye kuta bota euh, bon. ana mwana ne aza papa na ye yo sikoyo na oboti toza na nga fo bota nde na nga oyeba te problème eza boye ata abota nakoka na kosimba na miso ya petite sœur na nga te il faut apesa yo respect obosi osimba nga opesa nga respect te kasi tokekee na chambre tokota na chambre mpo tozala alaise ye mpe aza alaise tosala ngo tosala ndeni comme petite sœur aza na ndako courant mpe eza te chaleur eza makasi je préfère bon tobimi na coin na biso eza na espace moko eza ya bien tovandi wana oyebi ba espace combien nga nao tofanda ya danger ya minene naa na posa tofanda na ndako na nga ozala respecte epai ya petit sœur na nga moni ntango oya awa ntango amoni apesi yo respect yango nga aza na posa soki opermettre nga mobali na yo oyo olinga mingi eza na espace moko ya bien eza na coin awa tozwi place tovandi tosoli ti asisa kolamba toye tolie après nake koaccompagne yo Ta moke nalingaka yo mingi naboya makambo olobaka te yo pe sikoyo faut olinga oyo nga nalobi esalamaka ok pas de problème pas de problème semeki canne à sucre viens ma chérie biso de déplacer moke toya so osisi kolamba toye olia Yo pe tikala omela ata mwa jus te ya malili. Bisous. Bébé, on part. Oh, celui-là, sac na ngai. Bye bye. Papa. Oui. Bonjour. Ah, bonjour. Namoni ozokengela kenga nayebi te ozoluka moto. Eh, nazoluka winner mais winner. Winner? Eh, aza. Bon, aza na ye na kati. Nga sikoyo nayebi yo te soki oza nani. Nayebi te. Bino ba garçon to bana mike bozala na bino ba problème na bino. Nga mpe nazala na besoin namona mpe bokilo mpo nga mama Winner. Ah bon mais Ah, mère Winner, jeune, jeune maman vraiment. Parce que mono vraiment. Mais omonanaka te. Te nga Hervé Kina, artiste et musicien. Eh, so oyebisi kaka ke Hervé aza wana. Nayoki Hervé, nayebi te Hervé aza nani. Namoni kaka ye koluka Winner bo. Mère, nga mpena tozalaka na winner eh, tozalaka ne tant que chéri na ngai eh, naza musicien nde nauti oloba na baprojet vraiment tobalana na ye yango omoni ke naye oluke vraiment ana ndako esali mwa mikolo misato tokomonana te komipekisa te papa nasi na comprendre na nga nga na mama jeune na comprendre déjà ke yo nde mobali ya winner namoni vraiment mais oza cool vraiment naza cool ngai nazalaka na nga motema polele naza na problème te nazala nde na besoin namona mobali ya mwana na nga lokola namoni yo boye papa nde boye ezalaka te na porte ya ndako ya te bambo bino bacoin ya mobali pesa ye kiti po avanda avanda zela omela nini ata mai problème te baoservir ok pas de problème. Ah, mère, winner fule, mais winner ye mo makambo mabe. Likambo vraiment nayeli awa semeki e déranger esprit na nga makasi. Problème nini susu? Tozanga makambo te eza nini? Te semeki na ondima te ke eza le cœur nde akosala nga bongo asali nga. Le cœur? Nzoka nde le cœur na université kuna le cœur alinga fille moko kuna na université. Eh! Kana secret. Est-ce que makambo mpenza ozoloba oza sire? Ah, nga nayebi le cœur ndenge azalaka. Biso kutu nde eza na le cœur kutu alingaka kokesango. Nga nde naboyaka. Nayebi leki na nga très bien. Est-ce que oza na ba preuve? Hein? Mpo likambo nyonso ebonga na preuve. Ntango ozoloba na nga boye, oyeba makambo ozoloba na nga. Okangaki ye na mwasi, bientôt okuti na le cœur na mwasi, likambo nyonso ezala na preuve. Hein? Yo! Nyama! Yo nga naboteli bino mwana! Hein? Bokomisa mwana nga lokola jouet. Donc nga naboteli bino mwana liboso. Mère malembe te. Ozobeta bo musicien te. Sosimba boye mère. Malembe, malembe boye. Semeki nayebi eloko naloba. Nakovanda te bona kokosa obe na koinvente histoire moko eza ya lokuta na kombo mobali na nga non. So monga na ye eza likambo eza sérieux. Nasolola na fille wana telefone ya le cœur. Ah bon? Nakoka te. Koloba nanu te, zwa kimia. Nakoka te leki akokosanga boye te. Koma leki akobimisa nga leki na ye pa fille wana. Leki akomiti na niveau awanga na ngai pa fille wana ke vanda na leki na nga mwasi nga na leki leki. Zwa kimia. Kolela nanu te, zwa kimia. Nasali leki ya mabe nini nasali ye? Nasali ye mabe nini oyo leki afuta nga boye? Ya mabe nini nasalaka? Nakoka te. Kana sika. Ya ngai ya ya. Zela zela zela. Lekere bongo boyoka ndenge nini nde lekere owangala ngai. Nayebi pasi oza nango. Nayebi mais zwa kimia. Otiki lekere yango na ndako. Akendeki classe, akendeki classe. Esili. Pasi oyo oyoki yango nga mpe nayoki. Problème eza te. Zwa kimia. Nga naluka jour nabongisa jour naya kuna. Hein? Kolela te. Hello, Tegani, esali mabe Irène. Boni Irène? Bien maman. Osali bien? Bayo oke tika nga nde namoni oyo esali nga bien. Oke tika nga papa. Ah, bandolo kwa nde mutaka etiku. Eh, bandolo kwa mutaka etika nga. Etombe pe ka bien. Maman. Irène. Yo na ki? Irène, ça c'est kitoko. Ah chérie. Ah, bon, eza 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 grave te Irène. Non maman. Ya kovanda. Non, Irène yoka. Yoka Irène. Irène, tika na bo, tika na bosimba ngai. Eh maman. Non, pourquoi koyanga na yebi te maman. Maman, pardon. Irène, eza nango grave te. Lomango yo na kini ngai na yebi te. Mone nalati boye. Nzela na ngai eza kaka naya nde epa na bino. Tobima mpo azwa telefone mpa na nga po aya te. Non, Irène, eza problème te. Mama abenga nga na telefone tosolola koya na ye il faut nga nazala Eh, ayaki ya brusquement azosala biloko moko awa mpe azokende na ye mpe lisusu. Ti na ti nakomaki na butu Irène, telefone na nga eza na charge te. Hein? Moyen ya kobenga yo te ya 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 kobenga Irène nazoya eza te. Hein? Taka na ye na ye kutu na na mutuka. À partir ya kuna il faut obenga nga mwasi na yo. Ah, bon, esali nini yango lomango nini yango ozolinga ofuta ngai mama mabe nini nasali bino yo nde ocomprendre te omoni lomango te azobima boye azoya nde mpa na bino. Moni lomango ti ayaki lobi asone soki ayaki azokaba nzoto pasi tozalaka kosala eloko Irene est-ce que nga nakoki kondima lomango yo Irene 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 Mama tiki akende. Te kasi natiki epa kende. Mo te natiki akende. Na bien. Et to mpe kaka bien lokola ake na kanda tika akende. Ah yo sepeli. Nes na part na nga na sepeli nango. Eh, mama moni bolingo ekoma ya terrain. Hein? Nga Irene na vie na na vie na nga azo porter eloko te. Oh. Ozomona te banda na na linga Irene vie na nga ekenda eh, liboso te. Nake kutu Angola na kokoso. Hein mama, mwasi oyo nazwi na Angola mama aza mwasi ya vie na nga. Irene komoni kaka boye aza serieuse te. Ebongo kangalaka lipompo wana. Oh mama, nasalaki kaka mpo na na temps oyo na tosali na Irene epousse nga kaka na nasali mwa mwa geste na ndenge moko ya semblant. Mais na logique boye Irene aza mobulu ya kosakana te. Combien de fois nga nakangi Irene na na mibali? Mpo na kaka naboyaki koyebisa na na kishosho na yo wana olingi otie mal à l'aise. Nga mpe nakosalela choix te. Yo moko oyebi na ye na Irene mwasi oyo yo oyo osepeli ovanda na ye naa na choix moko ya kosalela te mpo yo nango olingi opotanga buzoba na basi olingi opotanga olingi opotanga buzoba naa na choix kosalela nazoluka nde bonheur na yo mama natiki mbongo mo wana osala mwa eloko mabe to binkakatano nyonso ya libota ezali na nguya moko te ya kosimba bomoi na ngai mpo ete ngai nakangolama na makila na Yesu. Aleluya. Sikoyo kana sikre oyoki makambo nyonso nde nalobeli leker hein? Aza mobali na yo yaya, libala eza pasi hein? Libala ya pasi. Nabengaki ye nalobeli ye mpe ya makasi. Sikoyo yango omoni nga mpe na ye boye naya koloba na misu na yo mpo oyeba ke nalobelaka ye jamais. Babetise oyo oyebisa nga jamais nakotika yango ka eleka ka bongo hein? Nde nazwa leke aleki na nga nde mpe nazwaka oyo yo omoni nga nayaki mpo naloba na ye na misu na yo hein? Ka na sikre Grande sœur, j'espère euh, nabengaka mwasi na nga ma fleur. Nalingaka ye mingi. Hey, oyo mwasi aboye ozwa ye wapi yaya? Aza nyonso ya ngai, mama bana na nga, moto oyo tozosouffrir na ye. Je ne pense pas que nakoka nasala ye mabe. Nyonso aye koyebisa tosolaki yango deja mpe tobongisaki. So na s'excusaki meme epai ya mwasi na ngai. Nakamwe meme ntango ozo ko apprendre nga ke ayaki kuna aye kopesa ba rapport. Bon, nayebi te soki un jour nga leker nayebi te soki nakokoma liboma ya kobimisa ka na sika na ndako na nga mpo na remplace mwasi mosusu. Eza impossible. Yeah, eza possible te kana ye mo azoloba bongo. Omoni koyoka moto na telefone na komona moto ya deux choses différentes. Leker azwi courage ya ya omemela nga soit disant mwasi ana ti awa na supporte yango nakangi motema nakangi motema nakangi motema nakoki te. Bien sûr na mutu na mutu na motema mais pas jusque là. Calme. Pardon, Leker, pardon. Pardon. Ma belle s'il te plaît. Yaya, d'ailleurs tobongisaki. Merci pour la conseil opesi biso. Euh, j'espère que eko se répéter sous te. Quand nde nalobaki na ebandeli ya mwasi na nga eko se répéter sous te. Euh, okoyoka mpe susu remarque moko te ke mwasi na nga alonga susu pa na ye aya koluka yo esalama sous te. J'espère napesi yo parole na ya honneur. Eloko eza te grâce. Ok, kana secret. Eloko eza te. Yo moko ozomona ndenge azokumisa yo. Jamais la guerre akobimisa yo akotisa mwasi mosusu. Vraiment. Esalama te yaya. Vanda ya libala na yo. Eza ba passe temps. Hein? Vanda. Bozonga harmonie nde oza. Oyebi eloko asali? Azwi mwana atindi epa cancer na bango. Eh! Na kanda. Il faut botika ata pala ngai. Nga mpe nafundi ti, nga mpe nafundi na ndenge na nga. Naboyi na nga o ngai na mwana mwana na nga. Azoki etika epa cancer sans permission na nga. Te mwana moko azaka ya yo moko kaka. Kerlika ndenge alinga papa bango makasi bongo. Te wana nde osali mabe. Ka nde naoloba boye. Ntango naobima yo mpe telemaki ye kozwa mwana. Nabengaki deja. Nazangi na maloba. Comment c'est possible lomango akozala na kin nga mwasi ne nayeba te. Vraiment. Oyebi navandi ka silence boye naokoloba te. Napesi papa raison. Ah, te kopesa nga raison te. Te papa oza na raison. Te kopesa nga raison te. Age nde. Tala ngai nakoki koya kokosa yo te, yo oza mwana na ngai. Ngai namoni mabe na nzela na ya kobomba yango. Jamais. Nazo comprendre te. Asali yango bongo na idée nini? Linyani yoka. Makanisi nini yango oyo akomi nango vers nga mpo nasali ye mabe te papa. Linyani yoka. Yoka, yoka. Linyani. Komona ya mpamba ngai namoni bokilo lomango akima nga. Liliane, mpa ya kala. Est-ce que lopango oyo ndenge eza eza na basende? Soki dia akoti akonyata sende. Liliane, mabe elingi okotana. Ngai naza tata na yo nakoba na yo. Na monoko ya mboka na biso baloba benda nwani bambisa libande. Elingi koloba nini? Liliane, tala nsima, zonga moto. Grande sœur, mai eningana pamba te. Est-ce que ozo se reprocher ata na eloko moko te? Ata nde bwanda osola ne bongo to ndenge otikalaki awa. Ntango mosusu motu moko epa akoki komona yo, amoni yo na bato, apase message. Hein? Yo mona oyebisa biso nde bo nde bosola mikolo osentir ndeni est-ce que bosola vraiment bien vraiment ndenge leki nanga tosolaka bien conseil nyonso papa apesanga yango nasalelaka nakomaka soki nalongwa église naye na ndako bongo ata yo moko ata kutu makambo ya kosolola soki yo okotuna bien wana te ye ayebi ke auti kuna ntango aye info ye kote atikaki mwasi na ye tosololaka bien papa conseil nyonso opesanga nayoka mais Nyenyani, nga naja mokolo, nga naja tata na yo. Komona bateyate oyo oyo tomoni eleki awa mpo na bokilo na nga lomango. Lilene, mabe elingi nkota. Nakoyebi so mabe elingi nkota. Mais zala mayele. Zala mayele nga tata na yo nakoyebi so zala mayele. Soki yo okoja moto ndenge ndenge na yo moko, mais nga tata nalobi zala mayele. En tant que parent, esengeli tosolola mpo na mwa mésentente moko ebanda kokota entre biso mibale na makambo moko eza nango na sens te. Nazo sentir on dirait ozomona nazolinga la joie koleka bana nyonso te. Nalinga la joie koleka bana nyonso te, mais nazo soutenir la joie etant que Ya liboso oyo atalisi nzela ya malamu, abandi classe tii lelo oyo akomi na suka, annee na ya suka yango oyo sans asala ata bavure moko na nzela. Oyebi combien de bana ba mama baboti bana na bango 13 ans, 14 ans, 16 ans mwana azwi zemi, mwana abebisi. Mais biso Nzambe asali biso ngolu, mwana akomi na suka. Yango omoni nazopesa mayele na nga, bozwi na nga nyonso mpo na soutenir ye. Ndenge moko mpe Karis kala mingi te ndenge akosala soki asisi examen, asala examen d'etat na asisi abanda universite, nakotya mpe bwania na nga na mayele nyonso na nzoto na ye. Ye mpo nini asala yango? Pension na biso eza lelo, soki tozwi retraite na biso ezala bana wana. Junior Kitenge lelo badive na France lelo avandi famille kitenge nyonso baosepela baosepela mpo nini bamosuku bango babenga ye eh, junior kitenge yo nde banque européen mpo na nini parce que batangisaki atangi lelo eke liboso ndenge moko na john biongo bamembre ya bureau te ye aza lelo na paris ndenge moko mpe john biongo lelo vie ezokende malamu vereni mazaza na, na kati etats-unis ye mpe ndenge moko papa na ye basoutenaki ye lelo mwana bango na kati etats-unis babenga la patron velani mazaza ndenge moko lelo soki bana wana la joie lelo akomi na mbongo karisi akomi na mbongo mama yo na nga tokonyokama lisusu te Excusez-moi, patron et maman. Nalingi kaka nasenga eloko moko. Oni bana bazali bana ya patron monene, patron na ngai nabetelaka tolo. Ancien, bana ba blanche, cheveux blancs. Na mama na ngai nabetelaka tolo, mama nterife mwasi ye mbizi, l'éléphant. Wana nasenga eloko. Wana so omoni bongo alingi asenga eloko. Te nazo senga eloko te patron. Na ndenge nde naloba lokola bazali bana ya patron lelo moko uti ata chauffeur soki mwana aza na course ya kosala bakendaka na chauffeur. Ngai lelo nakendaki wenze wana nake nakamata transport nakomi na avenue Ngiringiri namona monsieur aleki ngai na moto papa siosi papa siosi apepi ngai mbote monsieur aleki ngai natiye nazokende ngambila me transport lokola ezalaki mpasi Napusana ti na avenue Kasavubu mpo nakamata transport nakende Ngambila. Patron, nakuma na Makanza, accident. Accident? Moto oyo monsieur amataki na se ya dimor. Atako bato baboyi ngai, bakofinga mpe bakotongaka ngai, kasi epai na yo Yawe okoboyanga te. Ata mpe libota na ngai ebwaki ngai, bakoluka mpe liwa na ngai, kasi na makila na yo Yesu nde nabikisami. Yozali Nzambe na nguya, yo otonda bolingo.